osali nini na vina e? Hein? Asi akufi. Oyoki? Oyoki confirmation. Asi osali nini? Basi ba programme deja akufa lelo. Mut yoka programmation yoso en toutes ses formes. Otika la seliba libela. Obalate. Na baby si na koisi. Programmation yoso satanique diabolique et yo atosa na bongo okosale loko moko ya malongate na baby si na baby si no itangai na yaki na butuko mtiboma na ndaki na bomae atana chesa kimi akomata olingo sala nini ngina bomae na chesa amona kinga butuko olingo bomae na yaki na deze na butu na yaki na doze oyaki na doze Loba makamazo loba. Alobi alandaki na hôpital et sika sala. Nalandaki e? Ngena boma na désert alelo ndaka. Na air nini? Désert juste. Nani ayoki parole prophétique wana? Programmation yoso ya liwa. Na baby si na tongo alelo. E baby sami. E baby sami. Il n'a pas mort pour rien. Il est ressuscité. Il est ressuscité à ce quoi qui ya yonyo soba bomi na déclaré lycée quoi na lobi lycée na lobi lycée quoi na lobi lycée quoi lycée quoi mukolo yo ko twa ba surprise et ça dingue au messanité. Alléluia, tout le monde m'a aussi au mezzani, il faut toi après d'ouverture, après louange, après parole. Nani a été à Kéo. Yo, mon place va combien on a Bible? Non, mon place va combien on a parole? Ok, Makamo. Mon pépé, vont y a sika et continue à katiska. Yoka, bisika, basi ba calculer Makamo na yo. Batsi point, na telemi attaque au rack yazambe, na supprimer point wana. Na supprimer point wana. Na supprimer point wana. Na supprimer point wana. Na combo na Yesu masia. Beta kaje bala misa tu amen. Yesu akufi pambate. Yesu asekwa ki. Eloko yoso ekufa na vi na yo. Na sakoli lisusu. Lise kwa. Lise kwa. Lise kwa. Lise kwa. Lise kwa. Na kombo na yes. Tumbula maboko na. Tumbula maboko na. Neko, écoute-moi. La vie est spirituelle. La vie est spirituelle. Bako kiko bebi saya yo en clin d'œil. Ozo genga lolo lobi ozo tula. Soki oza mayele atana faiblesse na yowana kangama na zambe koza la musika na zambe te lelo ça va lobi ekomi ça na va pas aka poli kapaya katune kelia ma ale kakoko koko pura kata makelege togodika baya mezuka agandeke ekendeke luki takaya maro saba ezobo zebayata ezobo zebayata tomula maboko na ezagadobo shikaba ajagadabaya boyana yeo bimisaye awa chie mikoku na makata yataba moto etumba komana na mutu na yo tina makolo na pelisi moto ya zambe etuma au nom de Jésus. Yes. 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 So there. So. Dayo. Dayo. Tina ndoto. To noti si to beti masasi na libubu. Aho kufa mekana ndoto. Obeti masasi ya na libubu. Na ndoto. Nase akufa ndoto waga wakamja. Azia sali nini? Zambe dayo. Azia akufa. Dayo.
D'autres ont déjà confirmé ça, il y en a. D'ailleurs, moi, je suis un peu de pour elle. Elle na lo bien nyonso na monde invisible batier point tout point dans le monde invisible contre vie na yo contre ta vie eza na niveau ya avancement eza na niveau ya musala que ce soit travail eza na niveau ya libala dans ton mariage eza na niveau ya voyage pour le voyage eza na niveau ya élévation élévation point nyonso batier quelque tout part tout point que le na telemi attaque oracle ya zambi je me lève comme un mandaté de Dieu. N'a supprimé pas point wana. Je supprime ça. Les angais cachés par la mise à tu ya mounene. Bakisa les sous par la mise à tu ya mounene. Bakisa les sous par la moko ya mounene.